Shalom basi ya lelo, shalom basi ya losambo. Na pamboli nzambe po akutanisi biso so na numero na biso ya sika. O na memeli bino, o tem nango ezali, basi ya lelo. Bofutaka banyongo, bozwaka. Po karma ezali. Totika tango na molimo mo santo akamba biso. Molimo mo santo na nzambe na pesi mbote papa. Yaka ko dirija ko opere ya ko coordonner nyonso makati na nga papa e utobe pa na yo. Nazi autorité sur tout esprit po eza ko confesser comme mono te liboso chaîne ya YouTube papa na tindi yango bisika bikauka bizanga mai. Zwa contrôle ya nyonso papa. Entourenga par derrière par devant. Tchalo boko liko na nga na kombo na yo Yesu Masia. Alléluia. Basi ya lelo. Ndenge na uti koloba soki ozwi eloko ya mutu, ozwa mbongo ya bato, zongisa. Zongisa eloko ya mutu po ete karma existaka bien-aimé. Mingi kati na bino bazwa mbongo pe biloko ya bato, bazongisa te. Babima bayanke. Ezali mabe makasi bien-aimé dans le Seigneur. Keba mbongo ezali esprit. Mbongo ezali makila bien-aimé. Soko zali na nyongo ya mutu bien-aimé. Kobima yanke te. C'est vraiment méchant bien-aimé dans le Seigneur. Pour Bible ezako ebisa biso. Les méchants empruntent sans rembourser. Est-ce que vous avez keloko bien-aimé? Bible lobi. Les méchants empruntent sans rembourser. Psaume 37, verset 21. Kobima yanke na mbongo ya batute. Ozane loko mutu mikitisa sola na ye. Oebisi na kozongisa ndambu bi ozongiseli ye. Kobima yankete, kobanda kofinga mutu wana te bien-aimé, zalata reconnaissante ou reconnaissant, ya eloko yo, mutu asungi yo na tango yo zaki na pasi. Karma ezalaka bien-aimé, karma existaka. Ozwi eloko mutu ozofuta te, makambo ekomi kokomela yo na nzoto, ozoyeba te. Yo ozo mimona mutu me batu musu azomona mobange. Poete mutu wana yo zoki mbongo neso aza mutu misala mabe ake abongoli yo mobange batu bazomona mobange me yo zo mimona bien. Bazali bazo vivre makambo wana bien-aimé dans le Seigneur. Kobima yanke te remboursé. Kozala méchante te. Bible lobi ba méchant ba emprunta sans ko rembourser. Wana eza mabe. Luka mutu oyo ozana nyongo na ye zongisa bien-aimé. Wana ndeza caractère ya bana na nzambe. Bana na nzambe bazwaka nyongo te bien-aimé. Mwana nzambe azwaka eloko ya mutu te bien-aimé. Pote Bible yango moko ebisi biso epekisi biso kozwa biloko ya mutu. Kozwa nyongo ya mutu. Na Romains 13, verset 8a, Bible lobi. N'ayez de dette envers personne. Ozoka bien-aimé. Bible lobi. N'ayez de dette envers personne. Romains 13, verset 8a. Et Proverbe 22, verset 7 bakisi lobi. Celui qui emprunte est esclave de celui qui prête. Bien-aimé, yo zinyongwa mutobimi yanke, okomi esclave na ye. Akoke ne ko sala we loko nyoso alingi. Yo zo mimona ka mutu, oteli liboso bato. Mais bato bazomona koko. Mutu azana miso molimo azomona ke mutu basi ba bongola ye koko aye bakate. Omona otambo na nzela moba alinga kote. Osala bwe mutu alingaka. Ozala ba problème donc vino ezaka ba problème.
eza mutu wana mutu azosala biloko pose esclave na ye soki alinga bongolo okoko abongoli okoko soki alingi akomi so ridicule donc ndenge ye alingi po Bible elobi celui qui emprunte est esclave de celui qui prête. Bien-aimé, kozala esclave ya mutu a déficient mbongo bien-aimé eza karma mobimbo ozofuta. Banga karma existaka. Ozana nyongwa mutu luka mutu wana sola na ye. Pesa ye respect na ndenga defisa ki yo quand même eloko na ye. Soka za mutu asala commerce. Commerce eza pasi. Mutu ate asali biloko asali biloko na ye ateka yo zui okangi mbongo nezoma te ko freiner ye. Sikota yo freiner ye. Soka za mutu misala mabe ye pa ko freiner vi na yo. Pose esclave na ye bien-aimé. Pose esclave na ye. Keba mbongo eza esprit. Mbongo eza makila. O eboma Yudas bien-aimé. Moninga pesi yo confiance. Mais yo ke yo balukeli ye. Okomi yanke. Obandi ko finga ye. Bien-aimé. Ataba ange likolo. Bako zala jamais autour na yo po ba rachon na danger. Jamais bien-aimé. Nako tchela bino wa vidéo boyoka. Ndenge mwasi mwa se plaindre na muto azu nyongo na ye. Na ndenge papa mwa zo pesa conseil. Karma existaka. Nako tchela bino ba vidéo boyoka. Bien-aimé. Soki muto asali yo bolamu. A déficient mbongo na ye. To eloko na ye bien-aimé. Kozala ingratité envers mutuwana. Rembourser. Banga karma. Banga karma bien-aimé dans le Seigneur. Karma ekitakati na bokoko loko ya batu. Yo mutozwi mbongo lelo. Makambu na ye ekiteli bana na yo. Makambu na ye ekiteli bakoko na yo. Futa mbongo ya batu bien-aimé dans le Seigneur. Zongisa biloko ya batu bien-aimé dans le Seigneur. Po yo zo mimona mutu me batu na miso bonze bazo mono koko. Ba komisio koko likola biloko ya batu ozwa. Zongisa biloko ya batu bien-aimé dans le Seigneur. Proverbe 13, Proverbe 13 verset 22. Elobi. L'homme de bien laisse un héritage à ses descendants. Mais yo muto zwaka ba nyongwa batu, yo muto escroquera batu, yo muto bimaka yanke na biloko batu. Yebaka ke sokoza biloko batu, olotikela ba descendant na yo héritage. Yo kotikela bango ba nyongo, o bango kotikela ko futaka, ko nyokwa maka. Poete karma existaka bien-aimé. Boyebi isusu histoire au Bible ebisa biso. Ya veuve oyo prophète Élisée abongola ka ba wil na kati ya ndaku na ye. Na histoire wana ezali na 2 Rois 4 verset 1 à 7. Soki botangi histoire wana bokomona ke mobali ya mwasi wana veuve avant kufa azaki na banyongo. Tango azaki na banyongo akufi atiki nyongo wana. Créancier o azali mukolo mbongo wana. Créancier aye alobi na mwasi wana lokola mobali na yo akufe na nyongo na nga tiki apesi yango te nga na shwa te okopesa nga bana na yo mibale okopesa nga bana na yo mibale donc na 2 Rois 4 verset 1 mutezolo bango okopesa ngai bana na yo mibale bakoma ba esclave na ngai mwasi akati bilamba alobi ndenge ninga na kopesa bana na nga bakwa besclave mais oui mobali no akena nyongo na nga okopesa nga bana na yo mibale bakwa besclave na ngai. Bien-aimé, ce qui tozongi na maloba ya Nzambe alobi nini que celui qui emprunte est esclave de celui qui prête. Proverbe 22 verset 7 bien-aimé. Papa wana alobi pesa ngai bana na yo bakwa besclave na nga. Moi, ça katibila mabandi kolela ndake koluka prophète Élisée. Prophète Élisée alobi na yebi eloko nini ozana ona ndako mobali na tikela kiyo.
alobi na atikela nga eloko te naza kaka na bidon nini bidon soki bidon huile ou bien nayebi te so ezalaki cruche ya huile nde Élysée par la grâce de Dieu asambeleli mama wana azalaki mwana na nzambe nzambe ayoki amultiplie huile na kati ya ndako na ye abikende kodefa badame Jeanne bacruche pa bavazin yaka nango tya wana tongo etana kuti nzambe asele miracle bahuile etondi na kati badame Jeanne nyonso ayebisi mwasi wana zwa biloko oyo kende koteka bahuile oyo ya kofuta mbongo ya tata oyo mpo na bana yo bazala baesclave na ye te. Bien aimé, yo zwi mbongo lie mais obosani ke descendant na yo ya komona pasi na mbongo wana. Yo moko nano lie mbongo ya bato ozalaka deja esclave, mwana na yo esclave, bana na yo ba esclave, bakokoloko na yo ba esclave deja bakoti na clan wana ya mama wana so aza ndoki akei koasorcele yo. Okovanda boye yo kanisi ozali jeune oza kitoko nzonga nde bato baoba na miso moli baomono koko baokomisa koko bakomisa okoko. Oh Nzambe sunga bana yo bien-aimé. Pardon. Celui qui emprunte est esclave de celui qui prête. Proverbe 22, verset 7, je répète. Rembourse l'argent d'autrui, car le karma existe. Bien-aimé, karma existaka. Nebite, batomo kiliboza ndenge nini. Moninga déficit mbongo na ye. Est-ce que ça lisumu? Eza problème te? Yo salaka makasho zongi sa peut-être ate kaka. Mbongo ya pesio ya zozela yo zongi sela ke somba su biloko na ye. Yo jusqu'au bloqué ye. Ah, okuti moninga na commerce na yo zwi biloko no bloqué ye. Nzambe pe likola okeli yo mawa papa mboli yo. Non, ba komisi yo koko, yo mtozo mona te. Zongi sa mbongo ya batu bien-aimé. Zongi sa mbongo ya batu. C'est pas possible. Kobima ya nketa bana na ngai. Pona nini boye. Mbongo eza esprit. Tango oza na nyongo bato ya lokola muto ozwi monduki omibeti yo mona lokolo po tambola te po koma handicapé. Bien-aimé, tolanda video ndenge mwasi oyo na mobali ba opesa conseil pona bato bazora bambonga bato na karma existaka. Soko oza na nyongo bato na ba ange bakokotela yo te. Bilima nde kotelema siko pona combattre yo. Po nzamba kopesa mukongo so oza na nyongo bato. Po nzamba pexi biso nyongo. Nzamba lobi na biso na Romains 13 verset 8 Romains 13 verset 8a. N'ayez de dette envers personne. Nzamba pekisi yo nyongo. Tango mutu anyongo ko telema komisi koko ya kokotelo te. Akokotela yo te. Ata église mombesambeli ba okotelo te. Il faut futa mbongo ya bato. Élysée akendaki asali miracle mais atindi mwasi na kendo futa nyongo wana po na bano batika libre. Tolanda video bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe na lola apambola bino nyonso. Oya zana nyonga mutu kende ko futa mbangu po soko mikoko na kombo na Yesu Kristo Nzamba délivrer yo. Amen. Tu as les dettes, pardon, rembourse. L'argent c'est un esprit. Tu ne peux pas espérer évoluer si tu as l'argent de tout le monde. On ne doit pas te rappeler. Ça doit pas être comme de l'harcèlement. Naturellement, rembourse l'argent des gens parce que c'est l'argent des gens que tu gardes là. Hein? C'est cette balle-là que tu es en train de tirer dans ton pied, toi seul. Tu as les dettes, pardon, rembourse. L'argent, c'est un esprit. Tu ne peux pas espérer évoluer si tu as l'argent de tout le monde. On ne doit pas te rappeler. Ça doit pas être comme de l'harcèlement. Naturellement, rembourse l'argent des gens parce que c'est l'argent des gens que tu gardes là. Hein? C'est cette balle-là que tu es en train de tirer dans ton pied, toi seul. Tu as les dettes, pardon, rembourse. L'argent, c'est un esprit. Tu
Tu ne peux pas espérer évoluer si tu as l'argent de tout le monde. On ne doit pas te rappeler. Ça doit pas être comme de l'harcèlement. Naturellement, rembourse l'argent des gens parce que c'est l'argent des gens que tu gardes là. Hein? C'est cette balle-là que tu es en train de tirer dans ton pied, toi seul. Quelqu'un qui vous a aidé une fois dans la vie, il ne faut jamais les combattre. Il ne faut jamais l'insulter. Il ne faut jamais entrer en guerre contre lui. Le karma, les anges, les esprits vont se tourner contre vous. Quelqu'un qui vous a aidé une fois dans la vie, il ne faut jamais les combattre. Il ne faut jamais l'insulter. Il ne faut jamais entrer en guerre contre lui. Le karma, les anges, les esprits vont se tourner contre vous. Quelqu'un qui vous a aidé une fois dans la vie, il ne faut jamais les combattre. Il ne faut jamais l'insulter. Il ne faut jamais entrer en guerre contre lui. Le karma, les anges, les esprits vont se tourner contre vous. Quelqu'un qui vous a aidé une fois dans la vie, il ne faut jamais les combattre. Il ne faut jamais l'insulter. Il ne faut jamais entrer en guerre contre lui. Le karma, les anges, les esprits vont se tourner contre vous.